Leya Ndaya toyebi Leya na Sila. Leya na Sila. Péchanga isima. Azara na pire Leya. Donc, au moins, on a eu la confirmation. Tout ça qui n'a pas, il paraît. Mais tu as eu confirmation que Mouta Bengi Batu, c'est Sila. Alors, c'est que Sila, elle est égoïste. C'est que Sila, à sa socialité, à quoi sa maman, t'es 4 CP. Maman, Sila, tu as 3 personnes, tu as 5 personnes. Je vais l'en Péchanga. Je vais l'en nani Léandaya. Donc, soit ça que Sila montre, pas comme il ça la liste, ndé bat ba okumisa wana que Sila sale liste à Kati Belleville. Sila n'est pas social. Ata au Kata Belleville, comment qu'on ait une liste pour qu'il y ait 4 personnes? C'est l'égoïsme. Les gens na ebisio ezaki somo. Ngala eba voyage mo bakendara si je me trompe pas en Afrique du Sud. Contraire à Péchanga. Mais Péchanga obligea producteur wana et du solo na obeta. Je crois Péchanga a contredire ngate parce que euti penza tout droit au but la kata production wana. Péchanga a obligé producteur. Il faut Sila zala. Wana ba période wana yena Sila. Que confiance soit nos maman pesa qui benga batu. C'est on a un mot à dire pas maman. Encore le bala maman. Elle pouvait aussi s'imposer, proposer. Maman 4 c'est peu. Est-ce que tu ko baksa nani ote? Est-ce que tu ko baksa mutuana te? Est-ce que tu ko baksa pe mutuana? En fait les Congolais ba bibanelo au moro. Sur la branché t'as dit na majabu au zambo wa kokalananga. Bon. Ce que ça il y a solo Belleville mutabanda comme liste kala. OK. C'est que Belleville est social. OK. Malgré batu bazalo ba sabu ntumabe akataka batu mususu mais sur akati bino quand même maman Olive on met 100 personnes té. Voilà. Déjà soit même 30 personnes c'est beaucoup. C'est beaucoup oui. Moto a commis bino na liste za mutu mo social alinga batu parce que encore tu n'es pas ta 5 to 10. Donc so eza Belleville mutabanda comme liboso. En tout cas félicitations à elle à l'exhibition de quoi elle est capable et puis monter manae il a kisami. OK. Alors, ce qui pèse assis la mutakomi comme liste, c'est. Bon. Ça, c'est long, hein. On a assis le diable à socialité. Soit les aussi la commune au Kangamana va comédien Moussoussou. Ils ont forcément parce qu'ils ont une obligation et on doit pour na filmer. OK. Mais soit ils ont filmé, ils ont été prévenus, ba meilleur ami na ils ont râlé Ndaya. Mais les lots place aussi Laza, il fallait tout le monde aller. Là-bas, film, il fallait aller à Ndazala. Parce que Léa aussi, tu as révélé quelque chose. Hein? Et ONG Vida est lancé Bongo, opération Sunga orphelin na $1. Na $1 na you, tu peux sauver une vie. Même après la mort, même après le retour à Christ, Yaya Misana Biso et témoigné Biso Liboso Nazam. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Na $1 seulement, il faut permettre ONG Vida Bakende à collecter en Bakende, couper ça ba orphelin na opération menée le 24 décembre il y a année Oyo. Celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel. Toi on a posé tout c'est ça bon $1 à pam et qu'on fout la orphelin mon classe. Topé ça $1 ya pamba. Pour la bonne année, orphelin, azanga, losote, sosote, fufu ya koliate. Yande na olo baboué. Benga na numéro wana, opesa $1 no nenga na zopesa tout à l'heure. Soki ozalaka motema malamu ya kusunga, tala kanal malamu ya kotina mbongo na yo. Tole bongo na M-Pesa, E-Bank, Airtel Money, bana nyonso ya Canada to États-Unis, bokotina. Vous êtes sur Top Media TV.
Voilà, merci mesdames et messieurs, les abonnés de Sarato la télévision, les abonnés de Top Media Télévision. Vous allez suivre cette émission depuis Banda Kunabino. Nous sommes Bongo, na République démocratique du Congo. Plus précisément, nous sommes à Kinshasa, ici, Bisika Boni. Studio Nabiso Ezali, Bisika Tosala Gamosala Nabiso, Bandeko Balandi. Aujourd'hui, c'est une émission, il y a Eza spécial Dubaï par rapport il y a des comédiens au Bazali, na Dubaï, Kuna, tout ce qui se passe là-bas et puis le secret, le cachet, il y a voyage Joana, objectif Nayango et puis Maman Gabriel na ndekonaye maman Sila Bisalu oyo mokili mobimba eyebaki ete batwana mibale basololaka te batwana mibale bazalaka na ba problème batwana mibale depuis bake Dubaï. Certes aussi il faut qu'on se le dise totikali komona vidéo te au place bango bazalaki bango mibale totikali pe komona ngo te mais lokola tozali bato nzambe asalaka makambo na temps na ye ba mama na biso baza ba mama bango mibale bazali na conscience tomoni ka to fandika bebu Magabi Asali émission et pas confrère Nabiso Vincent Tulis que je salue en passant mon frère toujours correct. Il est toujours présent on a poste naie pour ça la musala naie et tout autour il y a raconte na bango il y a émission wana il y a des choses. Nani azo sala semblant, nani azo sala ironie, nani azali hypocrite. Tozo sala émission oyo ao. To bandango avec Maman Sarato là comme d'habitude. Je salue le meilleur fan, le meilleur abonné, je vous salue. Maman Bijoun Ketani, maman 90%, comme ça, t'es pas boss, papa Jean-Pascal Leka. Maman Zozo, la femme de papa Noema Bakalanzinga. Maman Deborah Lubanda, Kilo Amera Calgary. Maman Yvette Mbango, Fifi Wechi la star, président Bébé. Maman Nathalie, Nana Moussibou. Angelos Karouan, Fatou Dokonti, Makia La Kumba. Bino Baïnion Sobolinga, Biso Sola Bambemba, émission Biso Ezo Banda Awa, bon délivre. Ceux qui ont le langage moko beaucoup luka moyen bo fongola awa une façon il y a cause Maman Sarato la topé ça y est maloba et puis na mona kama kamba Dubaï oyo na pensa kami il y a cette grande dame Maman Bellevue bien que ba humiliation les insultes mais atikala toujours positive na koenaye elle continue avec son travail. L'humilité précède la gloire maman. Ozomi kiti ça ozo encaisser, ozo linga batunion so ozo embrasser batunion so et tu continues à faire ton travail. Le bon Dieu va vous bénir. Merci beaucoup. Bon de livre Sokito lo langage moko déjà nazwa ka Maman Sarah. Mbote. Mbote tadi ngala pa mbote pe na bandeko nyonso. Bakolanda biso de partout dans le monde. Santé siko voix bena ça va. Ouais, kitokos na film. Netina film. Voilà, kitokos netina film. La toute première question nanu li kamuya liste oyo totika ki na biso ango mais lelo na zo profiter na tout non lisusu. Batou Bameki, comme ça la comparaison, il y a selon les on dit il y a Batou que Maman Bellevue qui faisait des listes pour Batou Bakine soit Kingakati, soit déplacement au Bakindaka. Et cette fois-ci, on a donné cette responsabilité selon le rumeur et pas à Maman Sila. Mais les gens, basali moi analyse moko boué. À l'époque, lorsque la liste était chez Maman Bellevue, ceux qui est à Bongo, au moins ba comédien ba no voyager et belé preuve à Kenda Dubaï ceux qui 30 comédiens mo bimba mais lelo na tour ya Maman Sila Akenda pe sous poto voilà mais lelo na tour ya Maman Sila ba keke 5 comédiens pamba yo koki kolobanini na ba rumeur wana nyonso bon ce que ça il y a solo Bellevue mutabanda comme liste kala OK. C'est que Bellevue est social. OK. Malgré batu bazalo bazabu ntumabe akataka batu mususu mais sur akati bino quand même maman Olive on même 100 personnes té. Voilà. Déjà soit même 30 personnes c'est beaucoup. C'est beaucoup oui. Moto a commis bino na liste za mutu mo social alinga batu parce que encore tu n'es pas ta 5 to 10. Donc so eza Bellevue mutabanda comme liboso. En tout cas, félicitations à l'actibiso de quoi elle est capable et puis monter manae il a kisami. OK. Alors, ce qui pèse assis la mutakomi comme liste, c'est bon. Ça c'est longa hein. Mon assis on dirait socialité. C'est longa.
koloba ke mona mutara social te za no mafinga te eza adjectif qualificatif na qualifié OK donc cause à la vraie cause à faux eza opinion nanga ça n'engage que moi je ne confirme rien mais je peux aussi qualifier nde na monele la kasi on dira za social te so eza si la mtasali liste wana en tout cas ngai comme sangate parce que na mona kon dira za social te so ele aussi la komi okangama na ba comédien mususu eza forcément parce que za na obligation ya luka bango pour na ba filmer mais so eza ba filmer tenga za na bango te prévone ba meilleur ami na ezara le andaya mais lelo place aussi laza il fallait tout mon aller na ba filmer na il fallait na le andazala parce que Léa aussi oh tu as révélé quelque chose hein come on mami experience to you give me money beaucoup non petit vous comprenez muto aza social et alors quoi ngayo ebinga na Amelia Mweba depuis tongo siko tozana Amelia na bapasi tina komi lelo na bwaka etendeni pe na batu mususu so azana pasi boza bien so abongi ka bosani oyebi donc temps est comme calculé a comme na ba relation sika ya niveau na e abwaki aussi ko voilà siko yebsanga le ya ndaya to ebi le ya nasila peshanga isima azara na pire Léa et puis montazaro ça succès na simba ezara sila tezara na peshanga ouais parce que peshanga tadi abanda succès ouais lelo yo nzamba fumbole leo ba porte tout le monde a mon takomita musu député abando benda ba collègue na ba wakala to dia na bango to mela na bango abando pia bango ba poste ouais I comprends. Yes, mami spirito. Yeah. So kokumi c'est ça tout chiki. Et puis Sarah, des fois je réalise que bato mokili balinga lokumu mingi. Mokili linga lokumu mingi. Oka comme boka ba mbakela masese tout chiki. Non, nazo lobaka par rapport ya exemple de utopesa. Parce que au moni Sarah, les analyses que nous faisons, les émissions que nous faisons, tout un chacun d'engazabwe ayebi le pourquoi doit ça là quand on peut na niveau ni doit ça là. Voilà. Mais des fois bokesenimo boy na monaka lorsqu'on travaille yonanga, on peut planifier notre émission et na kati ya émission obimi na makambo mobo etindi mutu no musika et que koluka na kati ya zamba. Na lo bango ngala kendara ba place au bato ba mona raté. OK. Pourquoi on y a pas sa compréhension ngande na monique si la zara socialité. Okay. La comment elle n'est pas sociale na moni là. OK. Surtout zoni na groupe Simba. Moni même ba député nde bazara na to mona bango wana à cause de poste à ozo muninga na ya bendi yo zala a. Bato bazana ba on a ba bon souvenir ba meilleur en fait. Si la na Léa bazara pour na peshanga yaki après bazara na na Léa ndaya. Na habité Léa ça sali combien de films na SB? Je sais pas trop wana et c'est il faut que nous ayons là-bas pour aller vérifier les sous-sundenge to sala qui nasi la ti lelo bakanga ma susti tadi bato bazara social te so nzamba pamboli bango bakima même ba master bakoma ba godo a créer ce comme mokili asika ya génération to ya niveau na ye lelo yo ce que les liste si la falara ça la faut que les azalate I coming yes I place I yes les a la raté ata ko brancher que moi na mainga mikolo na koma koto na kote swata mutu a kote sa raté
lelo yo ayo komana Peshanga Black Lie Peshanga na sila apparemment muta cartona makasi za Peshanga na ebisi yo ezaki somo ngala ebara voyage mo bakendaka si je me trompe pas en Afrique du Sud contre yara ya Peshanga mais Peshanga obligea producteur wana et l'histoire na obeta je crois Peshanga a contredire ngate parce que euti penza tout droit au but la kata production wana Peshanga a obligea producteur il faut sila zala wana ba période wana yena sila oui les akana musapi so sila zate no yate basala voyage wana bango bakenda Afrique du Sud moi t'es imposé mais pourquoi tout le monde n'a pas passé là meilleur ami nae bah ça là on bangoté mais dans la liste il fallait quand même attaper pour ni Peshanga à côté na mama kinga katité mama ni mama ba ayakate babeng sakipete aussi longtemps meilleur ami ne mo aza kuna eta dialo wanga ba obengi sata msu ba journaliste na majabu ba signer contrat siko taka ngana onde tozala boy siko na bengi sioté mais na yebi ke ba oluka ba journaliste ba travailler na bebi sioté c'est quelque chose ezali ba oluka batu ba voyager ngala beta nzoto na mama mama ndeko nanga pe tubanda osane théâtre Peshanga pe azaliti les AP Azalit. Vous étiez de meilleurs amis. Ils ont ça les kate bozala ki penza. Tala lelo. Les gens oublient vite hein. Wow. Donc ceux qui si la montu pas comme ko ça la liste ndé batu ba okumisa wana ke si la sale liste à Kati Belleville. Si la n'est pas sociale. Ata au kata Belleville, comment qu'on ait une liste de 4 personnes? C'est l'égoïsme. Mais peut-être cause à la Bosenga. Tu as l'habitude que c'est vrai. Toujours baraba, il paraît. Oui. Les analyses, tout autour, parce que Sarah n'a pas toté. Lorsqu'ils font ces analyses, ils sont très à l'aise. Baza à l'aise, ba lobby na bango, ba choli o ba koyi ko chola. Et nga place on a téléma 10 jours na kotika mokili, je ne permettrai jamais. T'as dit pardon maman, je ne permettrai jamais qu'une personne aille à nier par effort, l'implication, participation. Il y a cette grande dame qui s'appelle Bellevue qui venait dans le néant par rapport à Bandeko Nyoso Oyo Bafinga Kaye Balobaka. Aujourd'hui, c'est une marque. Elle est en train de donner la vie aux gens. Je ne permettrai jamais. Na jouaka na famille libota te na zalaka kuna te, mais nous parlons quand juste ezali ba réalité o ezoko salema. Voyez, tozo kumisa yete, nga na kumisa yete, na kumisa ka Belleville te, mais je soutiens le travail au Belleville azo présenté par Bato eza visible. Vous pouvez continuer maman. Voilà. Donc voilà, ya ngwana ndena ndoloba, ce qui est là que si la mtasa qui liste to mta commencer à liste. Aza égoïste parce que liste pende batu musu balobi keza si la télé ça tous wa kasiza mama ni mama mto asali liste menga alandi Gabriel abi mutabenga ki esila. Non mais déjà biso tozalaki na ba rumeur na ba pareil. Mais lorsque maman Gabi yé mutu donc ayeko fongola porte nyonso pour dire que maman si la mutu abenga ki mais alobi maman mutatinda ki abenga biso. Je ne pense pas que maman Olive c'est que benga ka Gabriel na tel je ne pense pas. Pour attaper maman le baki ne bongo. Hier pourquoi sa maman maman pour ani toke ka 4 pas qui ça ta moi 6 et ça la ta moi 10 parce que yenda bengi batu na téléphone boya c'est que confiance soit nos maman pesa qui benga batu c'est là on a un mot à dire pas maman encore le bala maman elle pouvait aussi s'imposer proposer maman 4 c'est peu est-ce que tu ko baksana nyote
est-ce que tu peux bakisa mutuana te est-ce que tu peux bakisa pe mutuana en fait les Congolais babibanele au moro so na branché tadi na majabu azwa mbongo akokana nanga to kokana juste ça yango bato bakoma réfléchir. OK, très bien aya po mona be mama lokazaka mutabaki mpia sepeane makasi aya okabile mbongo ebele kolekanga. Donc au moins on a eu la confirmation tozalaki na ba il paraît mais tozwi confirmation que muta bengi batu c'est si là. Alors c'est que si là elle est égoïste, c'est que si là asa social te akoka koyisa mama te 4 CP mama bakisila biso ata 3 personnes ata 5 personnes zwelanga ata peshanga zwelanga ata nani leandaya baleya lelo succès eza pe te bazobundaka me baza mpe na badifficulté mpo ani te opesa ata moninga no chance asuka otya ata na liste akende ata Dubai mama kabela ata argent de poche akopesa bato nyonso eservir même ata $1 ça compte. Donc c'est compliqué, t'as dit voilà pourquoi les gens battu mususu bakotaka na liste oyo bato bakenda pa mama te eza lokwa bishanga baleandaya dinana et puis bato to bakenda pa mama ni mama te ba bato basola te na sila ambo bon bazebele réflexion analyse ou to que nous ozongo wapi ça batala. Est-ce que Sarah Nautiko zo continuer? Est-ce que c'est une façon que mama ni mama a korepi ko lukana no kotala nanu mama si aujourd'hui il est arrivé que batike lié secteur wana à gérer amekana ko checker ye amona a kozala ndenge ni na bande konae bokauki. Et puis moko na landi ye na piscine na olobaki na décembre yo tozali na bampiaka pourquoi pas ne pas penser aussi aux autres que na décembre on mpiaka ezali et de biso et sunga biso bango pe baluka moye bazwa tambongo mapa baluka moye bakotisa ta mwa soso pourquoi pas que ça la liste monene tala bakonji bameka biso tadi bameka biso Sarah amoni boke ka des personnes ate mama poni toki ata diste et sa proposition au télémeni maloba mama te me proposer maman maman 5 eza muki ta disco maman vous comprenez il fallait qu'il aille sa maman mais peut-être pe aloba qui mais maman azaki a besoin à 4 te tadi maman livre 4 comédiens ça 4 ça na bon mais eza pe par rapport il y a budget budget coûte autant de budget parce que à même 30 personnes habite so bango pas sali bango ango 30 personnes à même tour à liboso ba fatu bana habite so ba bomba bijou minene apesa pe chaque mutu mokwabu argent de poche ba séjour yebisanga maman olembani 10 personnes et puis na dernières informations na utozo awa on vient de me signaler que Maman Ursule Akenda déjà et pas Maman ni Maman bakutana na ye individuellement abengisa ye moko na tour na ye. Aza maman. C'est qu'elle avait compris. Maman ni Maman tala réseaux sociaux t'a dit. Atalaka. Aza pe mukolo moni actuel salami amoni po chef amekaka. Amoni ke o proposer atate o tala ta souci bande konote. Tozaka au moni retour à maman ni mama à cause ça quelque chose pour la comédien mususu ate za la voyage te a ben sata ba onanda elle est capable hein? Je sais elle a ses bons cœurs là déjà donc voilà ça te se permettre peut-être que ça analyse au bateau tenir nga regarder pour na sila moi c'est moi comédien nga lobby si la zande kuna yo musakata et tout tuna papa abino azamwa na famille côté à tel ba expliquer nga bina to abandi donc yo na sila bena boza na balien mo basakata apparemment internet mikolo ezaka ya basakata tokie kuna onani Denis Lesi musakata OK oyo mobali ya Benita musakata oyepe yope musakata oyepe côté kuna pe ba
bité bato bandundo basakata na bité. Allons-y maman. Donc ngala problème na silate. Sinon je fais seulement mon travail. Naza na randonnée été. Donc voilà, ezaka musala place vérité ça. Et puis boye bako talaba abakouk. Boye bako supporter opinion. C'est mon opinion. Donc apparemment bango bazaka na besoin quand quelqu'un passe à la télé, il faut qu'elle adore. Nakumisa si la petite, ngam na bengi si la légende. Si quand on a mon imperfection pas artiste. Nazo sala analyse eza opinion nanga eza pe confirmation te et la accepter que ma Sarah lobi eza vrai mais eza ndenge nga Sarah ne no mone la selon compréhension nanga na pesi opinion nanga donc bino bozo boya na ba opinion ya ba journaliste non vous imposez oyo eza volonté ngala na po masilate mais l'actualité nous oblige de faire des analyses. On peut sa opinion nanga. OK. Nalanda qui a Gabi nous a confirmé que si la mutabenga est bango. Voilà. Voilà pourquoi tu dis ça l'analyse. Voilà, mais kaka ya Gabi wana kana maloba na ye. Je ne sais pas qui est hypocrite, qui est vrai, qui n'est pas vrai. Semblant qui fait semblant d'être malamu vis-à-vis de l'autre. Kaka ya Gabi er makambo oyo ya maman na biso sila na ndeko na ye da Costa et le Kakiawa, elle était très en colère contre Mama Sila pour dire que et si to fingani communiquer on na tina te il fallait pas et ya na tawana na président Elombe Kutu a fingami mais comme on a le maman ne sengonion so ko été je n'ai pas de problème avec lui onion so baloba wana eza lokuta na tangi kombo na ye awa tu veux dire quoi que voyage oyonde et permettre la réconciliation et bangomi balé et salement pour que les gens comprennent quand même que bazali batu bakoy kosola si la ebi ke na lingaka e na boye ya Gabi tanga sala émission na en orphelinat pour la roloba ke batu ya ba fingami ba biso to fingama elle était sérieuse non catégorique ezai mabokete. Donc, ce qui peut le loyer elle est aussi sérieuse et elle m'a beaucoup été. Ok. Nous t'as changé un peu d'opinion. Et surtout, l'argent répond à tout quand même. Sauf la mort. Sauf la mort. Sauf la mort, donc voilà. À quoi changer malobata 100 fois. Ok. Ça n'engage qu'elle. Ils ont opinion, ils ont décision. Mais sauf que bisoté na réseaux sociaux de to babela yende ngaloba kipo na yoka ki oloba na internet bazoloba ba moninga na silate to kangi photo te toza ensemble te mais po ezala ki pété ya ona zo ngana répondre allons-y bazoloba po ezala ki pété mais non seulement po ezala ki pété parce que bato soupe ba kangi photo na silate baza appareil donc eza que yo mokonde ya Gabriel opesa biso image. Selon tes dires, tes propos, il paraît que vous avez un problème dans cela. Donc, biso toko détecter rancune par rapport à Maloba. Maloba, tout on a une émission. Batuninga question à Karashika. Ba réponse na ngane les autres lisabatu que Sarah a un problème na Karashika tuna X. Biso te internet neto latisa yo ke yo na sila bosola raté po elobeline bimi lo net internet mutelati bangorani yo moko ya Gabi na ba maloba na yo beti ba mabaku communauté ezo comprendre que yo na sila ya ça ne va pas tango lobi ke nini wana bimi trop tard eza na une importance te batu ba fingami biso to fingama ba papelombe ba fingama c'est que il y avait quelque chose. Tu réclamais quelque chose et tu étais sérieuse, énervée même. Voilà. Est-ce qu'Internet, biso zalaki wana? Tozalaki ko toté totina ki biso totali ka compréhension ya ba propos na yo, totali elongi na yo, totali expression faciale na yo, on a compris que il y a ça ne va pas entre les deux. Tout ça les analyse. Mais biso tende tobi que bozana rando na sila. So pe le yo confirmer que bozana rando na sila te. Bravo. Voilà, mais Mama Sarah, Poto Kabwana, pourquoi aujourd'hui Mama Sila ne fait pas un effort par rapport à tout ce monde où on accuse que Azali n'a problème na X, Azali n'a problème na Y, Azali n'a problème na Z, de faire un effort
ya koloba même ata eloko moko boye, ya kosala même ata eloko moko ou soit de chercher yepé aza une marque ya kofanda na bandeko na ye wana nyonso ensemble. Est-ce que quelque part c'est que les gens racontent ils alaka profitable et pas maman si là pour faire avancer son travail? Là je sais pas. Je n'aimerais pas vraiment beaucoup critiquer parce que critiquer à ma casse place sur nos côtés. De peur que n'a les ébats fans n'aillent pas. Merci beaucoup. Mais question ndeti ya moi souka. Peut-être peu trop de ce que font des gens et c'est peut ça peu bango que et c'est peut ça bango pe et que ça ka moi bazel ou bien et ça la ka profitable profitable les fans bango si là sans belle vie azate belle vie sans si la paix azate ba profiter na ranking na comparaison wana ils ont l'intérêt na bango mais apparemment belle vie à côté na barankino te kokota na ranking te oyoki ba propos nanga. OK. Belle vie sans si là azé le côté si la sans belle vie azé le côté pourquoi parce que bango mi balé ba profiter na kati ya polémique wana ils a profitable pour les deux. OK. Bazo ça il a un bon. OK. Donc ba c'est pas nango. Donc si la seka sipila na maramba ba cook na ba sala parce que pexa bango te amona ngo izo fula e ba olobela ya en tout le temps ba o China en actualité. Donc ils ont l'intérêt na ye mo ka bi intérêt na ye. OK. Donc voilà. Merci voilà mesdames et messieurs, ça n'est fini pour aujourd'hui. Les londe tozala qui moi analyse oyo na ma consoeur Sarato là une façon il y a ko tirer le point sur les i na makambo et banaki ko leka kuna na mboka ya Dubaï. Mais savez-vous que biso to linga bino mingi to souhaiter bino bon week-end na banda kuna bino na ba famille na bino na misala na bino na onyo so bino bozo kosala. Nous attendons rien que le retour ya bande kuna biso oyo bakindaki repos na lobaki likambo do dernièrement j'allais être encore plus joyeux que au Nazalelo si c'était un voyage mon sur le plan professionnel baké mosala ba memeli biso ba contrat na ba trophée oyo ba misusu ba kozwate wana nde elingaki ko marquer na marquoir ya mosala na bango meloko ezalaki voyage mon juste ka pona repos botika comparaison botika ko créer ba problème botika ko créer ba zizani parce que ce sont des familles oyo bazali bandeko ba frères et sœurs baliaka place moko ba melaka place moko preuve ya Gabi a prouvé le contraire par rapport ya obatu babanaki koloba na réseaux sociaux oye moko a memela kibiso lelo a contredire ngo lobe koleka lelo bon délivre. Merci.